telema biso banso pambola nzambo aza malamu pambola nzambo apesi biso moma malamu tosangana mpona kokumisa ye ale tobondeli biso banso bondela mwana na nzambe pambola ye zala reconnaissant lobane merci merci Seigneur merci pour ta grâce yaka okamba mayanga na biso suka obanda kino suka na telemelingu ya nyosa molili et précédaki na oisika au nom de Jésus-Christ na rendre yango impuissant kolo totiki moma o na maboko na yo salela ngai mombu na yo fungola mato ya bana na yo kota na bitema na bango fanda na kombo na Yesu nekolobi amen na yo kote amen. Alors tolobi tata louer tolobaki louer c'est crier beta mololo pona nzambe wana kimia. Job chapitre 1 mutu ya matea na biso ya moi na lelo ezali Jésus kwado ou Jésus shida. Jésus kwado ou Jésus shida. Alléluia. Bato badi kende shida eza kombo mabete. Shida eza kombo mabete. Shida eza nini? Shida eza boye. O na ke shida nanga. O ebiso niko la tselo nini? Na pese exemple lokola papa na biso. Papa moko asombaka kisi moko bakomelaki na pharmacie na 500 francs. Mais na ba pharmacie ko tena ba lukiango ba mona on pardon na 5000. Alors c'est quoi pesa ka mona nemoka ke nego sombaka na ba recherche na komi na ko moko boye akutikisa ngo 2000 francs. Amen. C'est quoi shida na ye. Donc c'est papa banga pesa ka mbongo. Ata to papa banga lukina no motute. Oya ko pesa mbongo. Il dit papa l'air bon somba qui c'était bon pesa na ke do somba. Donc et comment shida na ye. Donc ça ngene mutu ka to seki. L'air ba dike ba na ko kangela ngo makamba ba biloko nyoso ezo to sate. Ba to ba ko tosa ko lata ba masque te. Muninga msutu zakena mpanzaka dikendi sike comme nango shida ya bakingani. Ba ko yeba pinda ko souffrir. Alléluia. Shida yango na kop. Shida ulela. Loko lelele no moko boyi. Mutu nanga na lelaka. Ikamuna moko na lelaka, nzela nanga moko na lelaka. Ndele tozolo ba Jésus kwado ou Jésus shida shida. Epai na yo nde mutu koyeba. Totangi makomi na nzambe. Job chapitre 1 verset mobimba chapitre mobimba banda na verset 1 ino na suka natangi na kombo na Yesu. Amen. Il y avait dans le pays d'Ut un homme qui s'appelait Ezaki na mboka mutu moko kombo na ye Yobo. Et cet homme était intègre et mutu wana zalaki intègre pe droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. Abandaki ko banga nzambe pe abandaki ko se détourner na mabe. Il lui naquit 7 fils et 3 filles. Et botami aboti bana 7 pe bana basi misat. Il possédait 7000 brebis, 3000 chameaux. 7000 brebis, 3000 chameaux. Oya zalaki na 500 paires de bœufs. 500 paires de bœufs. Donc mi bali la 1000. Moi c'est na mobali, OK? 500 ânesses. 500 ânesses. Et un très grand nombre de serviteurs. Pe basali ebele. Et cet homme était le plus éminent de tous les fils de l'Orient. Ye penza azalaki malamu, alingamaki, atombwama, alulama, koleka bato ebele na territoire na bango. Ses fils allaient les uns chez les autres et donnaient tour à tour un festin. Bana ne babandaki okende bamoko na ndaka moninga mpona kosalaka bafeti te papa na bango aza na mbongo fete eloko pamba baanniversaire banini donc fete eloko pamba lelo tura moninga lobi tura moninga o papa na bango azalaki na lara kosakana te. Et il invitait leurs 3 sœurs à manger. Pe babanda kobeka bandeko na bango basi misatu mpona kolia. Donc
emonani ke liboto pene tongwamaki kona bolingo ya solo. Liboto ezalaki bien bâti. Alléluia. Tofandi na kombo na Yesu Masiya. Lelo ozofanda ozobeta maboko. Amen. Donc liboto yo ezalaki bien bâti. Liboto efandisamaki. Liboto etongamaki likolo ya libanga. Papa na bango azalaki ndakisa na territoire wana nyonso. Papa na bango ayebaki Nzambe. Papa na bango abandaki kobaka Nzambe. Papa na bango azalaki malamu na bato ya mabele et surtout Nzambe ya lola. Azalaki intègre, azalaki sembo, azalaki mutu baki kotanga parmi les justes. Ayebaki droit. Pepana na ye, alléluia. Batondisamaki na bolingo nde elembo. Ndeko, abato lekana na tozo lobela nanu makamba mabota na biso. Mama, ba système ya kotiaka biloko na mesa bana nyoso balia ko négliger ngote. Ndeko, bana ebele bakaboyi na baninga a partir ya manque système wana. Nga naza ko se souvenir lisusu nzamba pambola papa pe mama. Babanda ko chela biso biloko. Ya na biso mazo. Biso bala bakende yo papa la saka mazo mi. Alléluia. Otika makama balancement na église balansaka batu te mais église basalaka témoignage. Ya na biso mazo. Ya zalaki chef de famille. Ya solo. Pona nini? Biso to bandako mela ti na mabele. Na mabele batili biso bakopo to anturango. Libanda ndako. Lupango so ba plaça te. Na mabele batili biso ba moko o batenga na komela sima yo nani. Biso nyonso to fanda na batili biso lo ba mokona biso bakende ki classe. Mais leto za wana to bi ke foto melati to tanda mwana biso to melati. Pourquoi? Bana ni bali na papa to sana air to liaka biso to selaka papa. Pepa na nyonso basa na air badiaka. Moko mi balete lo ba dimaki. Lingo ngane koki mutu nyonso likola mesa. Mais lelo to ko comprendre maboto na biso bato bazolia. Mutu na tango na ye. Mutu na sani na ye. Meka kocha biloko na mesa wana bana batombola culture wana ezate. Donc moko komema nyonso chango na sani na ye. Ndeko bokabwa nyeso bota mondire ko sakane. Geste wana ekangisaka lisusu batu. Esalaka ke batu basala na unité. Basala na esprit ko sungana. Nde moni batu mususu. Obaliye pokate singa entre ye na famille faut pika. Donc vous comprendre que singa wana d'amour. Monsieur Zakalie moko wa mabe ya servitude. Mais monsieur Zakapena amour mutu akoleli nango. Ozali awa basi c'est moi Isabelle baza mekecha bango esika moko. Sangisaka bango régulièrement. Na nzela kolia nde to sangana kana nzela losambo nde to sangana. Ozali awa tikaza bapambola yo. Motangi tokei Jésus kwado ou Jésus shida. Mutuna yango ana ipai na yo. Lelo eoyindawa beta mololo na yo kaka yo wana motangi tokei. Et quand le jour des festins était passé, Job appelait et sanctifie ses fils. Kimia motangi soki mikolo wana eleki ya feti Job abengi bana na ye pe abandi ko sanctifier bango kobulisa bango kosengela bango pardon kolanda procédure ebongamaki na tango wana pour la purification. Je passe à la pasite. Je passe à la bisengo. Azolia, azomela. Mais quelque part, azobosa na nzambe te. Netolobi kuado. Kuado, eza bato babambaka bapine. Basalaka bapine. Bachaka mopepe na bapine. Oko comprendre te ba chauffeur bazalaka na posa na bango. Lere mutuke toboki pine. Ubele ralinga changer pine. Netolobi kuado. Shida to explica ki bino. Alléluia. Ndenge moko Jida akomisaki Yesu shida na ye. Bato to comprendre malamu lere to sotanga. Donc kuado. Bato yo babambaka bapine. Bato basaka na posa na bango. Nena samona chauffeur moko azotambola. Mutuka ne toboki pine te akeke pa kuado. Asana tina kuado te. Asana tina kuado te. Akolekanaka lekanaka. Kuado mona fana zobeta ba miaya. Ba kamyo pena yango ezolekana ba na ba pine nango. Mais muda oye pa inazate. Pourquoi pine toboki te? Ozali awa? Mais ato moni Job amona kinzambe kuado te.
Je bamoni nzambe kwado te. Meme na kati ya bisengo azoyeba nzambe. Kwado leli tozo transposer ngo epai na biso bana na nzambe, bato bazopusa na kaka epai na nzambe, leli baza na problème. Soki aza na problème te, vie eza ye, vie eza privé, moyo te eza te, moyo sala remarque eza te, ye paster alandelaka nga moko na yebi, eri na koye epai na ye, leli nga na ndibelaki ye shimta abengaki nga. Donc leli moto aza malama bonne santé, azopepa azokende kaka soki pine toboki nde omoni ye mbala moko apusani tomonaki na lepré oyo na Luc 17. Yesu yokela biso mawa leri babiki 9 benda moko wana na 16 nde Yesu atuni busalaki 10 te kala moko mutu azongi. Donc azoluka 9 wana oyo bazwaki ye comme kwado. Jésus aza kwado te, Yesu pe aza shida te, mais aza nzambe. Ozali awa nzambe apambolo soki ozocomprendre otangi tokei. Puis il s'est levé de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste. Pesa na bameka mpona moko na moko yoka makambo bande koloba. Car Job disait, abanda koloba peut-être mes ntango mosoli bazofete ont-ils offensé Dieu? basepelisaki nzambe te na domaine moko boye. C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. yango Job azalaki na yango meso na kosala kosengela bana ne bolimbisi. Or, le Fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel. Kolo moko bana na nzambe bayaki komilakisa kose présenter liboso na nzambe. Et Satan vint aussi au milieu. Satana pa ayaki kati na bango. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Houti wapi nzambe atuni Satana. Et Satan répondit à l'Éternel, Satana azongisi epai na nzambe de parcourir la terre. na awuti kotambola mabele mobimba. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur? Ayebisi Satana omoni remarque kotiaka omoni mosali na ngai Jobe te otika na bongo ya mosali na ngai Jobe te. Bana na nzambe Satana yengaka na mabele libela ndenge tofandi bazoyenga le tofandi bazoyenga atante biso na nzela koki biso te, atante bomoi na yo alonga yo te. Ozali awa ozali awa. Satana ayengaka soki oza nango d'accord, alors lobelanga ameno ya malamu wana nayokaka yo. Akotaka na bachambre na biso, ayaka na bandako na biso, alekanaka na bakartier na biso, akendeke na bawenze na biso, alandelaka bomoi na bato. Zambe papa na lo na yebi yango nelera moni ye atuni ye otika epai ya Mungu na ngai Jobe te. Siko na bomoi na biso lelo soki nzambe alobi otika te atangi kombo na yo na bomoi ya Mungu na ngai kingani. Alléluia. Et réponse nini Satana kopesa? Ah bien natike kuna salva pa. Tika nani? Wana pita zaka mosali na yo. Fanda. Nzambe akozwa rapport ne pa ya Satana na makambo ya mabe oyo salelaka ye. Satana sa bien informé na comportement na biso ndenge tozali awa. Aleki meme Satana, aleki meme nga pasteur na ba information. Nga soki nzambe apesi nga te. Soki na moni na biso nzambe apesi nga ite. Na kozwa mo wapi? Mais azotambola ti partout azotambola afuyaka akotaka profondeur koyeba likambo oyo osalaki lelo obombaki asala rapport nango. Alléluia. Ozali awa toke mama motani. Il n'y a personne comme lui sur la terre. Ezala moto moko te lokola ye na mabele. C'est un homme intègre et droit. Azali moto ya bulisama bongisama intègre pe sembo. Et se détourne du mal. Ye atika mabe na mopanzi. Et Satan répondit à l'Éternel. Hebisi nzambe. Satana zongisi epai na nzambe. Et c'est d'une manière désintéressée que Dieu craint Dieu. Pour il y a bénéfice, désintéressé, il y a intérêt. Pour il y a intérêt. Dès que le bateau servir, nous avons le quado, bah chauffeur, bah pour intérêt là, bah les gars, on peut pas kende. Anatina quado anate. Relation na ina quado ka l'air piné to boki. Ça na tuni nzambe. Alors bien, pour pambola ite, pour pese bilo que belé pour protéger kaye. Est-ce que à partir de wana te jo ba sambe la kayo? Toko ki ko sambe la nzambe
d'une manière désintéressée. Bana nzambe bele bazo sambela nzambe d'une manière désintéressée. Kwa bota, kwa bala, kwa zwa musala, po balie pa bandokite, kwa bika, pona zwa mukanda, pona makambebele. Nzoka no, esengeli to sambela nzambe po nzambe. Bomo inabise dependake pa inaye. Bomo inabafake mabele dependake pa inaye. Ne ye mokalo bibo senge pa inanga. Eloko nyoso kozana ngo posa. Sans moi vous ne pouvez rien faire. Bomo inabiso na sena mabele awa. Et dependaka kake pa ina nzambe wana. Est-ce que zana modimi moka zali azoyo kangai? Lobela nzambe amen wa monene wana. Amen wana iyo kanatina likolo. Alléluia. Jésus Kwado ou Jésus Shida. Yesu. Asa Kwado na yo. Position na yo ya kosambela nzambe. Oserifaka d'une manière désintéressée. D'une manière désintéressée. Ndeto moni bato baso sambela nzambe d'une manière désintéressée. Après 2, 3, 4, 5 prières assembly, Agé ya noté. Alléluia. Agé ya noté après salinini atikité. Pas une ya noté. 2 prières, 3 prières assembly, Agé ya noté salinini atiki. Alembi na yi. Si tu m'as dit que maladie. Donc, on est pris à la mercredi. Ah, là, il y a les là. Et nous, nous surtout sur le tapis, nous sommes malades. Nous sommes bécili nango. Donc, on est pris à la mercredi. Eh, regarde, mes colocs, nous sommes lembi. Nous sommes ça. Ah, on a lembi. Et surtout, mes colocs, nous sommes cinq ambons au milieu de l'église. Donc, on est pris à la mercredi. Quand on a lembi, nous sommes lembi. Jeudi, prière. Mardi, prière. Lundi sous délivrance, yangata passambe lango, encore bana les bons, yangata passa, bana les bons, tout ça dans Zamba solo, tout y est babanzela naye, tout ça melaye d'une manière désintéressée. Tout l'inganzambe le kola kwa dote, mais tout l'inganzambe le kola nzambe, yenda kela lola pe ma belle, dépendance na biso, et ça et pas na ye. Vie na biso na mabele eze pa ina ye aza source d'énergie ya bomo ina biso to lia to seka to tambola to batela ma to zala oyo to zali il faut nzamba sala quelque chose il faut to dépendre kake pa ina ye ozali awa tika nzamba pambolo soko sosola aza kwa dote asida na biso te lelo mercredi eza mokolo moko na moko a changer position na ye epai na nzambe wana. Dimanche tolobelaki louer l'éternel totikala nango na bitu na biso le toluwaka se crier alléluia ko manifester joie wana ko célébrer ye totiango na mitema lesusu eza kofante ye kolobele ya minene oyo asalaka kokumisa na niveau ya likolo elelo tozobakende nzambe aza kwado te aza pe shida na biso te nzambe aza kope na biso te me aza mokeli mojalisi ya mabele balobi oyo emonanaka na oyo emonanaka te esalama na liloba na ye alors beta molelo ya songisongi molelo ya songisongi mpo na nzambe wana. Alléluia. Ah, ne l'as-tu pas protégé? Lui, sa maison et tout ce qui lui entoure. Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Mais étant ta main touche à tout ce qui lui appartient. Et je suis sûr qu'il te maudira en face. Nyoso na fande la kayo pona bolamo yo salela ye ndeko zaliawa soko zo pusa ne pai na nzambe enike makaka pona bolamo asa tala eza ligne ba porte o esala ka keto za la susu kole na nzambe wana mais soki to ko pusa na kaka pai na nzambe pona bolamo asaleli biso mokolo to kozwa pasi to kokima mokolo pa ko salela biso ngote to kolemba to kotika ye eza pete loko ekomema yo nanga na lola te mais c'est loko ezo la sakende to zo faire plaisir na ba sentiment na biso charnel uniquement pour tout se pelisa makamba motema na biso ndingi Jacques chapitre 4 elobeli biso pona ko senga tozo senga pe tozo zo ate pona ko satisfaire ka mitema na biso
baposa na biso tozosenga la volonté ya Nzambe te uniquement mpona défi contre baninga mpona sepelisa motema na nga mpo ngai mpe bato na mokili bamoni ete nga mpe nazalaka boye ndi Nzambe fo asala ngai boye non. Nzambe aza kwado te, Nzambe aza shida te, Nzambe aza kope na biso te, aza mutu te, aza eloko te otoki kosakania, aza buton te otokende kofina uniquement mpo mwinde pela soki naza nanga na posa lumière te lumière ne toza pena bona aza na posa mwinda ifanda kuna mwinda ndaye kulango ne yana olisu te omoni. Donc courant toutilisaka ngo kali tozanga na nécessité non. Même l'air naza na bisema même ndenge nazopema boye naza na posa Nzambe kaka même l'air nazolala l'air nazolamuka naza na tala ndeko toza na esika mo même l'air naza na toilette moko soka kangi pasteur tina toilette kasi papa baifa yebisaki bino te akutanaki na satana wapi na toilette te bakutana na ye kosi kibota alala na toilette mama nono mutakende kozwa ye ozali awa epai nyonso na kozalaka naza na posa Nzambe éternité en éternité. Donc tant que je vivrai, alléluia, naza toujours na posa ya Nzambe wana ozali awa motangi tokei kende na avant dernier verset yo tangati na ser tokolanda montre toza déjà na 15 minutes si tout ça donc tozolanda montre tokei motangi dernier verset avant dernier verset na 21. Je suis sorti nu du sein de ma mère. Yoka Job mosambeli ya solo aza attaché malgré tout ba perte Satan ayoka soni ayoka soni kosande pa ina Nzambe Nzambe ayebisa omoni makambo nyonso yo nayebisaki yo nini jamais te je baza intègre je bamonaka nga kwado na ye te amona nga shida na ye te amona nga lokola moto moko abimisaka mbongo te bato ebele bazoya lelo neti dialogue te aye koluka Nzambe aye ndenge alingi mapa prophétiser mpo na ye bayebise moto aliaki motu na famille na baba papa nalingi mpena Nzambe afongola mpenda aloba mpenda nani aliaki moto na famille na biso eza nango mabe te eza mpe bien alléluia. Mais après position na ezali nini est-ce que koaffermir yo ekoaffermir foi na yo okosala kotambola na Nzambe ngolero yoki mpe bongo kangama na libela non oyebi no kaka mpona kosatisfaire aide na yo ndenge eza wana tokobengana bango na lupango ndenge eza wana tokaboni banda lelo ndenge eza wana tokofunda bango na la police ndenge eza wana moni. Donc eloko nyonso koyoko Nzambe akopesa yo comme révélation eboti ngomba aide na bomoi na yo. Donc jezango kwado te ineke mapo yeba mosusu papa yebisanga nanu moko papa osalaka mabe ndeko nasalaka mabe te sagesse Nzambe apesanga komemela bato yango toza le bon berger alléluia. soko lobi kende toza bafute likambo te toza bafute eza malamu mais meilleur bayebaki na kati ya terrain te ndenge nini nazotia babi ndenge nini équipe neza kose comporter. Donc le bon berger eza fruit ya misalo Nzambe azosala kati na biso ozali awa donc tozobeta bien. Mama mosusu ebise mwana naza ndoki mwana naza na balabala te abenga na ye akende kotike soki pa banani wana kindoki renforcer koma makasi mokolo mosusu batindi aya koluka moto akolia aye olia siko moto na kati ya lupango te alie mwana na bango ndeko na bango alie papa na bango alie abandi mpe koluka olia so mamango omoi me mokolo moko ye mpe ebisaki nga kende papa mpo nazwa position koprie lobelaka mpe na verité telelaka na lobano oyo kana ebisete na ebite na ebe makambo wana te mais baza na ba problème spirituel tulobelaka mingi ndenge wana to obondela yaka na bango temps de jour de prière ya yoki te akesi ko biblisa bango pa ya tata mbigudi moko boye ebiseke ne bandoki neti ndenge ozomone boye ndoki mokolo wana bakabwana ayebisenga papa te obomelaki nga na oto yoka ngo te na oto nga de malamu ndenge oyoki yango sikoyo lero yoki yango osali ndenge nini elongwe papa bano wana nayebi te Nzambe ka ye moko ayebi nakobwaka bino abwaki bango peko atinda bango libanda ndako kindoki ekomelaka te ekomeli ale bazongeli ye balie mwana balie su mwana mosusu balie mpe papa ndako atikali sikoyo vive alléluia. Oso comprendre makambo ya vie Jésus aza kwado te Jésus aza shida te awa Job afingi te awangani Nzambe te
atikali bongo na koselamantaka mikolo na mikolo. Nde tomoni balosambo tozwaka minga lamentation tokili yango mpe na Job ya kolelelaka Nzambe. Otikinga na possibilité opona nini na position opona nini pona nini otiki Satana sakanelanga. Tomoni mpe baninga songi baye oyo bamonaka soki moto aza na pasi eza kaka synonyme ya masumu. Non, babino neno sumuka kitubela alobi nasala eloko te naza na eloko na koloba epai na Nzambe wana te. Job akabwanaki na Nzambe te po azalaki na badisposition kitoko na motema na ye. Ozali awa ndakisa na biso Job. Bato mingi bazosenga miracle komi refusé. Pourquoi? Yesu shida, Yesu kop bango. Miracle komi refusé. Miracle sili, bon comprendre batebele au moins la binozo sambela. Oye pene pas prophète atalio tanto azuli kambakolo banayote. Makambo mingi ezalaka Nzambe mutalingi akolobelo na mateya ndenge tozote lelo. Ndeko makambo nazono banayo ekoto na motema efanda. Eleka awa ebima boyete. Changer position na yo ndengo yelaka awa. Ndengo lukilaka mosakoli. Ndengo yaka na le bon berger. Oyoka sangwa mabala. Oyoka sangwa ba guérison. Oyoka makamba minene ndeme mayo awa. Oui, miracle ne bendaki bato ba epai na Yesu. Mais là tu epai na Yesu to porte ba fruit digne. Il y a repentance. Tout la que ça le linga malamu ya bato ba bongwama. Bakangama na Yesu Masia babota kamboma na bileko nyonso lolenge Bible libito luka liboso bokonze na likolo ne oye tikale kopesa mela biso na sima disposition du cœur na. Est-ce qu'on peut changer pour les noter? Maman, baila biso Luc chapitre 23. Luc chapitre 23. Miracle refusé. Baboyeli bango miracle bazo senga Jésus shida te Jésus pe kwado te atimbeli bango te atali bango na liso bonzamba bi na osala te ape son avantage azu muninga muso apesi ne avantage banda na Luc 23 toko tangango bandana verset 36 Luc 23 Luc 23 36 à 40 36 à 40 natangi na kombo na Yesu bandela mama Luc 23 yo répondre amen poto tanga na binote Luc 23 tokanda na 36e verset na 40e natangi na kombo na Yesu. Les soldats aussi se moquaient de lui. Bazo singa ye Yesu amonaki Nzambe na ye shida te Nzambe ne pe kwa dote. Calme, pourquoi? Abandaki ko dépendre pas na Nzambe wana. Silence na ye accompli son œuvre parfaitement. Accomplir nango tina suka. Ndelo baki papa soki vraiment possibilité zali coupe elongwa. Mais soki ezali kaka moment nango pona ekokisela manga pona sala mokano na yo. Ali ko évidemment malobi non que ta volonté ekokisama makanisi na ngai te. Mbalebele ba posa la biso soka bona biso na Nzambe. Atomoni ba sola ba zofinga ye. Mais yeso ko se révolter nde yo nanga to bika te. Toke mama s'approcha de lui et présenta du vinaigre. Bapesi na vinaigre ma ya bololo. Il disait Moto asala ba source nyosa bibali. Yo kama ka bazoloba. Si tu es le roi de Dieu, sokoza mokonzi ya bayuda toi-même. Hein? Sauve-toi toi-même. Nibi kisa omoni bango basaki na posa salite. Bango penza bayebi tina Nzambe te. Bayebi pe valeur na ete. Basambela ke pete ni batingi mibi kisa. Première des choses, toke ide. Ozali awa. Ozali? Olala. Ah, so ozolala vraiment faut les garder la délivrance, les prières et tout ça. Toke montagne. Il y avait au-dessus de lui cette inscription. Celui-ci est le roi de Dieu. Oyo, azamo konza bayuda nde bakomaki likolo na ye. L'un des malfaiteurs moko ya bayibi l'injurier disant azofinga ye azofingi pa azoloba. N'es-tu pas le Christ? Yo sa mo Kristo ti yo ka ba malfaiteurs. Ye Jésus shida na bango. Ayiba bakangi mokolo wana. O Nzambe alalaka te moyibi ozali awa moto na lokuta
Ozalia, likamna likambesaka na tango na ngotala. L'air nzamba zotikelo possibilité, répands-toi. Changer ba disposition na yo. Omonye mukolo wana, asuki ne kulusu baboko kopanzana. Ba sete côté ya baka ya Yesu. Moi ba douleur wana molimo mosanto soki ne ko chango moi mafuta, en tant que nzambe aibi ndenge ezolekela. Siko aibi pekene après awa nazo fana na loboka mobala papa naza élevé. Omoni après awa passe ngwa bu bien. Nzambe wana moya ko resist. Binga siko brigand oyo après kufade ya bisorti. Yo kasi ko mangali na croix. Abanisi ko choquer Jésus. Ofanda gaboy. Obodi boye ko Yesu. Mibikisa te, mibikisa. Bato baso senga miracle ya makasi. Obala, obota, oseka bato babota kiti. Nzamba swinga suketika libango. Ndeko, o comprendre te. Na bebe wana kozala na bénédiction te. Tinga wana fongolo nani. Na bebe wana kozala na bénédiction te. Tala, komiko sa te. Na telemi apona salama sekite. Obala poseka bato babala kate. Yo to sokote na ndaka libala. Ba komi ba mama omona ndenga komi. Yo nde na ndaka libala. Mais obala ki na kati na Yesu te. Moto abali kati na Yesu azalo kola Job. Azwa te adepandaka kaka pa Yesu wana asepelaka kaka na Nzambe wana. Ozwa mbongo poseka ba pauvre. Alléluia. Ozwa mbongo poseka ba pauvre. Polamba osala cholololo. Osala makelele. Wana pesa ba biloko moko ya ba 1900. Ba biloko ba cholololo wana. Ça pas biloko ba 1900. Banda ko ezika likolo ba cholololo. Boyi makambo wana te. Biso na 2020 au deuxième siècle mafuta bakitsa kanga vosala cholololo. Ça dit makambo na se après ça nini o mati likolo du tout. Tika ba te yo mamo yeba. Cholololo est-ce que me fait pas? Mama bomi mboke. Bamboka kala muje kufa bamboka mikolo esima mepa Yesu tala. Betana mololo na sakolaka. Nakotika beta mololo ya malamu. Yako tala pazupe soso maibeta kolamba ngote. Mafuta na sema likolo. Ba soso za la soko koti fufu na kati et dessiné. Mafuta kati kota likolo, ma et dessiné kotase. Et donc meka siko mungu makaya bugaka takisa na ginde. Mais pour asala pauvre azala mopanzi na epasi. Mama, kitata mafuta na seko bana kaso kosola na lamba te. Papa na bango ninga mafuta ebela makasi. Wana siko ozi munoko otenge msi kote o. Soko lingo kanisa selfie nengota. Yango selfie ngato kitana parenthèse. Selfie ne point nebe bisaka batibilo. On dirait mutu na mutasaka na décision pour aturu na parina kanga fo abebisa na melo. Ngana meka mbalebele célibataire. Ozaliawa. On comprend que l'amour que cela la soute. Alors ce qu'on a bêta dans le mololo pour la continuer. Bêta dans le mololo. Alléluia. Nzambe kwado unzambe shida. Nzambaza kwado te, nzambaza shida te. Donc moyibo adakana na bashida. Alinga utiliser Yesu. Quoi? Amoni bina Yesu zoba na ye. Yesu aotale silence ndeko tala yeko le loko na zoloba. Omoni lo sambo na yo ni le sans effet. Ozo prier nzambe ni tazoyo kote pourquoi ba disposition à cœur na yo à part wana moment favorable nzamba linga visiter tatona nekoki te à part wana ba disposition à cœur na yo. Donc nzamba tali bina mkiba ko nekulusu mama tanga to comprendre. Atali muyiba nekulusu ko atali kaka tia akengi di motema na ni. Donc au fait muyiba na taleka na posa Yesu abibikisa po abikisa bango azongela kuyiba. Yamba na ka posa na yi. Aotara ba masa nene se ngare nyene ngesini kaka boy. Non. Abalunga sa Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ndeko, bongisa ba disposition pour le sambo na yo ebota nguma. Ozali awa. Amen. Toke motani. Sauve-toi et sauve-nous. Mais l'autre le reprend. Moko lobi. Yo. Ne crains-tu pas Dieu? Ozuba zabete. Toi qui subis la même condamnation. Yozo bika ma be moko condamnation moko na ye. Innocent. Pour nous, c'est juste quand nous recevons et ça juste c'est pas tozo moko tolonaki. Mais celui-ci n'a rien. Mais asali nini? Asali le côté. Et
Et il dit à Jésus, souviens-toi de moi. Kani selanga Yesu. Azalaki voleur. Azwaki Yesu kwado. Te. Azwaki Yesu shida te. Mais a profité de la présence à Jésus. Malgré tout ma dilemme na ye. Malgré tout ma difficulté na ye. Aligné sur copie qui sa partie charnelle na ye te. Mais a bien nzambe tala na la partie à molimo. Kani sanga le rokozala na bokonza likolo na yo. Jésus akoka koyebisa pe ke nekita. Kendo bika mokolo kufa okota pe lola. Mais akateli wana. Tata comprendre de besoin na kitise pe na mabele akozongela mabe. Mais nenga se repentir avant kufa. Yena ngai banda lelo. Pokoyo. Maman, nous avons une réponse au Jésus apesi. Alobini. Jésus lui répond. Aibisi boy. Je te le dis en vérité. Naibisi yo ya solo ya solo. Aujourd'hui, tu Lelo. seras avec moi dans Okozala na ngai na paradis. Betela zambo na maboko ya solo. Alléluia. Nani mokonzi na biso. Lelo yo nanga na paradis. Yesu afongoli munoko. Apesi yano. Moto abiki pona ba disposition kitoko ya motema. A comprendre moyibo yo alingi ko utiliser ngai te. Et pas moyibo alingi ko utiliser lokola kopoto lokola shida. Apesi ya note Yesu baba aso ya dolate. Et ça na batebele ba moni Yesu Jésus baba. Ndeko, l'ère Yesu a timbeli ba disposition du cœur na bino. Apesa bino te. Nazoki la mawa mikolo le sambo tozosala onga na pokwa soki qu'il décide kende na ondengo kende na yo mais le sambo na biso tokosala passer azosala pona lingomba lelo tozochite tokobandela ngo liso mercredi wana kuna tokopesa programme na pokwa ka po 18h30 siko 18h na nebetite tozana 12h donc tokosala ngo na pokwa changer yesu soka sa timbeli yo eloko te Jean chapitre 6, montagne Tosukawa. Batebele parmi biso bazozo aliso sote. Ba moni ba passer batalokuta. Ba moni ba passer ba prophète batalokuta. Omoni tellement ba disposer comme mabe. Neto komo ke ko tambola tambola te, ko ke ko consultaka. Ba passer nyo sa solo basenga na bango ba mbongo te. Ba prophète nyo sa solo basenga na bango ba mbongo te. Le ba mutu apesa. Le banza m'a pesé des recommandations mon koboy. Mais le komaka ka boy. O pesa te, o kita boy te. Ali siko siko pesi pe déjà o rezoate. Alors bini basali na nzambe basa batona lukuta. Na makambo bato asata na bazo sala ba obenga ba onka ba serviteur radier. Yo moko monite makambo ba imposa ki yo. O pesa $5,000, o pesa $4,000, o pesa $1,000 pour la délivrance na yo. Et comment mi wa? Attaque moi na nzamba solo za na pour sa délivrance à motema penza. Ya ba simulation te. Ya ko luka te. Ndemo na ko comprendre makambo ba zo bisengisa makambo lukuta na ko pesa te. Mais le pesi. So ba le mbongo sa responsable. Ko taxer pas ba pasteur nyoso te et pas ba sel nyoso nzambe nyoso te. Disposition du cœur na yo. Siko bona nda film moyo malamu. Motani toke na okati na soka 22 à 29. Yo tanga ngo na likolo 6 mobimba nanda. Yoka chongola pita mato landa histoire au malamu. Jean chapitre 6, verset 22 1 à 29. La foule qui était restée de l'autre côté de la mer avait remarqué qu'il ne se trouvait là qu'une barge et que Jésus n'était pas monté. Allez, t'as la pasteur. Avec ses disciples. C'est ça la constance qui est nangai. Barque est typique la gamme. Balamba sutuka boy. Barque mokoka. Yesu azate. Ni ba disciple nae. Posala koluke mati. Ezaki tango nini bato wana tomona mosabiye bisanga. Ezalaki kam. Tanga pasi. Tokei, ezalaki tango nini wana balukaki Yesu wana. Les rabbins se disent bango mapa. Balé, batondi, tipinda na mitema. Tala. Bible hein. Et puis ne bisute que batonda tina kingo. Mais ma petit kala. Bat balé biloke tika lingo la tsani. Ba yango. Moya ko liango liso ezati. Les balé, ba comprendre. Oyo. Ashida. Nsalo tusaki na ngwa, bisuri yete. Amu jawelanda. Balamuki na tolo mo boye. Yesu ngabimisaki mapa azate. Siko histoire ya ngoyo. Mama yoka décision tokei. Mais qu'il était parti seul. Akenenga yemo. Le lendemain, Mukolelandi. comme d'autres barques étaient arrivées à Tibériade, Les barques kake komi. près du lieu où ils avaient mangé, Pilipine.
Et pas balela qui mapa. Oh liboso. Après que le Seigneur eut rendu grâce, les gens de la foule ayant vu que ni Jésus ni ses disciples n'étaient là, Amoni basala kité. montèrent eux aussi dans Bamati na baboatu bango pe bandimi risque kokata pene pene. Nazwa moto, nazwa bis, nabenga pasteur, nabenga prophète wana, nazondima risque wana. Na sala dépense ba unité, mais disposition du cœur. Benganga po nazana nzamba solo. Luka nzambe na biso pasala kamakamba minene. Poto depandaka kake pai na ye. Luka nzambe na biso pona lobiko pe abomo ina yo. Soko luke lokola kuado pe shida. Okozala desi. Obenga biso peso ba faux pasteur. Ndenge ba biso pe hena mekaka. Na moi na ngai na moto te biso to banga so biloko ndenge wana de. So na bina tshana kata papier na ngai na banotanga na bandaka ka sanzo to bandi lobi. To bandika sanzo lobi da. Combien de batasi babiki? Ebele. Ebele. Ya bato babiki. Motangi tokei. Ils montèrent eux-mêmes dans ces bateaux Amati. et allèrent à Capernaum à la recherche de Jésus. Voilà, yoka sikoya. Tela paseta la beta na mololo ko mutu atana mpatino ayoka nani. Alléluia. Siko yoka makelele. Motangi tokei. Et l'ayant trouvé, Le bamoni Yesu. Juge me bandi. Yoka. Rabbi, mukonzi. Yoka respect. Yo okome koto ernini. Ko Yesu. Biso to lukio na ngamu. To moni yote. Oh nzamba lebo. Il est le chemin, la vérité, la vie. Shida na binote. Yesu shida te. Nzamba lebo to pese respect. Na sanze te malili. Yeba kotosa malako na nzambe. Fanda lokola mwana na nzamba solo. Tala pesa kanga ba ameno malamu wana te. Na ote ya mabe. Me bo pesa ngalarte ponani. Kwa ni bo sele makambo na ote ya te. Bino bodika to bana moko na pote okokende. Ya pe biye bunga yo. Ba disposition du cœur. Au moins, il va bakende pour toi. Alléluia. Est-ce que baye bakabiso disusu? À part mi balemi satoyo. Mwana nanga oyo, na mwana nanga oyo, na mwana nanga wana kuna, na mwana nanga wana kuna. To tanga komboti. Baye bakasuke les bons bergers existaka. Mais to salaki na bangwate ko lala tina mabele. To sambe na misuku to prophétisa. Ndeni na kokende na poto. Ndeni ni nzamba osalela ye. Au moins, mais j'ai dit sida. Otangi tokei. Yoka de bautunda Yesu. O Jésus. Tuluki yo. Jésus leur répondit. Yesu ayebisi bango boye. En vérité, na tshela bino. Na lobela bino polele. Je vous l'ai dit. Nayebisi bino boye. Vous me cherchez Bozo non luka parce ngai. que vous avez vu les Po miracles, bomonaki miracle mais te. parce que vous avez mangé. Po boliaki mapa. Yesu atsheli bango. Lelo na kobimisa te tala. Bambebe kauka bango. Yesu atela minita koleka na mokolo pa bimisa mapa te bazongi balapa pe. Séance asima bakesuti. Ozali awa. Yesu kwado be Yesu shida. Bango bamonaki Yesu shida na bango. Pa ina bango kolela. Soko zala biloko kolia te kende kana lisobe wana. Biso mikolo. Ngako tikilinga biloko te biloko na mapane zotondisa. Ngaba nana leki tilobi. Ya kusu lelo ba uti batike ba mati na ba boîte. Baliaka kamapa. Oh bana na nzambe. Toluka liboso bokonzi na likolo. Ozali awa. Disposition na yo. Miracle za disposé. Bima na eloko nyoso wana ya mabe. Ezosa niso connexion na nzambe wana. Bima na légèreté. Ndimo yiko sambela so tuba na ko sambela olembi. Motema no nyoso kaka passer asambela pona yo. Programme to pesa ki a 18h30. Tela makamba minene nzamba zo sala. Fresh adar mtabana ko tshela nga mwinda na Golgotha. Bazona bise bebaki babongisa kiamo. Ezo sala peta kitoko sikoyo. Sika 18h juste beti abano bimisa déjà ralon ka matinga kuna chilinga connexion a chilinga na pano. Moteur na bise kufati. Ba merveille. Ba révélation. Mwana mususa bengi ngai bazotie kaka na musala. Et pas bateau bazana se. Chef ne dirait ka bengi a tonné. Ndenge na tangela ki komba chef wana ba prière. Nepse kinza besimba motema ne zangi sa ekimia. Talent terrain ne pas ezalaka.
Nzambe lakisa bato na mabele tozali nzambe bato basalaki likitoi mpona mwana na yo oyo babima pete tala naza likola ngomba nazoloba ngo na ba 18h et quelques 19h et quelques 21h apengi nga tinga batindili nga mene nga bimene wana bakomi yango na pression ozali awa beta maboko mpona nzambe na biso. Jésus aza nzambe oyo yo na ngai tosambela. Jésus aza mokili kopusa na liboso na ye tozoi lokola nzambe yaka mpo nzambe asalelo makambo minene bato toyoki sango ya nzambe na biso toye bobengaka biso boyaka na esika oyo wi tokangama na ye mpo abimisaki mapa te me tomona makambo minene oyo nzambe asalaki s'il te plaît mama okofanda tomona makambo minene oyo nzambe asalaki ndenge nini abikisaki koko na biso Job ndenge nini abimisaki mapa na lisobe ndenge nini asalelaki bato oyo babele baparalysie basalaki na bacancer bato bakufaki misu biloko nyonso wana tokangisa yango ekoma lokola siporo na biso na mitema ya koyeba ke nde nzambe biso tosambelaka aza na makoki ya kosunga kokotisa biso na likolo mpe kosunga biso mpona makambo nyonso toza nango posa. Yesu aza kwado te, Yesu aza shida te. Tika nzambe apambola moto nyonso oyo ayoki biso na lelo. Alléluia. Ozali awa tika nzambe apambola yo, apambola libota na yo, apambola présence na yo awa. Na lingo tombola loboko no ya mobali pe obanda ko adore. Soki ozwaki Yesu lokola shida, oto Yesu lokola kwado, changer disposition du cœur na yo. Bana nzambe limbisa ngai. Soki nazotala kaka intérêt na ngai na Jacques chapitre 4 ndio lobi ke ndebo kosenga pe bokozwa te. Et okotela bino kanda pe jalousie. Na kopesa bino te po bolinga bo satisfaire ba posa mitema na bino. Osana posa miracle. Yeba Yesu lokola nzambe lokola kwado te. Oyaka kaka lelo zana pasi. Yeba nzambe lokola shida te. Nzambe moko akolela ka. Aye pambolai. Donda ya zamalamu. Oliko na yo ponaga. Etimina gumba. Na pamboliyo mokonzi na bakonzi. Olo yo lingi ngai. Yendo lingi biso. Kokea kibiso. Malgré moina kosa ki bakosa ki mokili. Otika kingwende na yopo la dela kibiso. Kolimbisa moko na wesika. Soki ba disposition di ket na biso soki na tami kono likole pa na yo. Tozo lokola kwado lokola shida na biso. Olimbisa mokonzi. Dispose mitema na biso mokonzi. Na lisoga molimo na yo toi basansa malama kotusa liboso na yo dinike mapoto bikisa milimo na biso yokola moyido ya mibale alobaki souviens-toi de moi na bokonzi no ya likolo ebana nzambe limbisa ngai mpona badisposition na bamabe ne apusanaka mpo na yo mpona baintere mais kozala bolingo désintéressé amulo eza désintéressé pai na nzambe wana ebana nzambe limbisa badisposition na nga limbisa ngai mokonzi kasi nalingi kobanda moi na lelo molimo nasunga ngai napusa epai na yo mpona kobikisa molimo na ngai yesu yokola milimo na bato oyo mawa sopangolu wana na bomboli na bato makambo malamu osala biso mokolo na Pentecote sopangolimo
pousse la pénélope pour bayebi yo. Alléluia. Le bananga bébé ça va inokasi. Changer ma disposition à midi manangai. Pour on a une la pousse de pas une opposition aux alliés d'armée. Bondela, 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 Zenga. Le banza sungo pour la bombo inayo. Nini memi yo awa. Pasi nini zo leka na bombo inayo na libota na yo. Oh neko. Tanga iso beko. Omoni nega ba neko siplier. Mona David le razo kima Saul. Lili makambe so to sa te. Ndeli ba neko siplier. Fais-moi grâce. Kota bitumanda kuranga. Yongola na ba pasio yo. Yokelanga mawa. Matisa mongongo ne pa ina nzambe wana. E mongongo pa mateme motima na yo. Na lingine mwana losambo wa mitima bato. Lala na se tambola fukama. Fanda na kiti mezala concentré. Ale banda ko mela nzambe kwa mapasi na yo. Banda ko banda na kwa problème de vie. E loko ni ne sosanga yo. E loko ni zo tumiza yo. On so sekisa mwana pardon. Ako ya no sikoi. Ako za silence ni koso na yote. Bonde la pour la vie d'ailleurs. Et le connu est au tambour la tête. Oh Jésus. Allez, priez.
te baboki te bato bazobele babiki te bato baza na baboloko zame ya mawa yoka mawa kita na nkembo na mokonzo confondre eve nyonso asatana na mabele atemboli atambola asali kosa nini asali na bomoi bana na yo alopeza lokolo ya buya monisa nkembo na yo banda kopikwa mitego na mokonzi banda kopikwa mitego na ye banda kopikwa mitego na ye banda kopikwa na semence nyonso alobi aloni na bomoi na bato au nom de Jésus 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 kimia ondela mpona bitumba bomoi na yo elela moko likolo misala na ye moko bisiko ebombama moto na biloko emonana te moto na biloko ekisamaki ale moto Kata musique, yemba na monoko, kata musique. Kata musique. Yemba tombola mongongo na yo. Alléluia. La vie Jésus, la vie Seigneur, tu es Dieu Jésus. Alors, manifeste-toi Seigneur. Yemba, yemba, kokata te, yemba mwana nazar. Et fondement, mon moi, tu es Dieu Jésus. Lève les cieux, que ta gloire parle sur la terre. Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus, yemba, toma mungo yemba. Omo inatonga kwe, omo inalobe kakolama. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, yemba, toma mungo na yo. Alléluia.
Éternel. Seigneur, libère ton onction, libère ton onction, délivre ton peuple. Oh, bah, ni au komi pe, oh, komi, oh, bah, komi la taille, jamais là. Alléluia. Samba mawa. Tala libota na yumokonzi. Soki yoti nani. Longa molili. Oya sali miyo. Atirimila bango. Libira bango bo noki ya mabota. Sala makamba minene. Moi yomokonzi. Moko na moko atika kindako na ye abika bolamu na yo. Na pamboli bango lokola muumbu na yo, lokola mosakoli, babota, babala, bakende liboso, basambela na makasi, ebota mbuma, batelemela bango bakweya, batimona mabuyi liboso bango bayini badinda, bakotiela bango mitambo bakangama bango moto, mabe nyonso babongiselaki bango, ekokomela bango te na kombo na Yesu Masiya. Pambola libota na yo mokonzi. Na mosuni pe na molimo na bango bapika bolamu na yo odela ya losambo na biso na kombo na Yesu nde tolobi amen. Amen. Alors,